Think you can handle it? 2013. Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention s'il vous plaît? Bon dimanche à tous et bonjour à tous. Ban Nzambe au Bozwami na Lingomba ya Eves Mobimba. Le tozali dimanche 13 mars 2021. Au le tozali na paroisse ya Zuka au ezali siège ya Lingomba Eves au Zami na commune ya Selemba précisément près du prison Makala. Alors le tozali awa comme to ebisa kibino ba Nzambe maté ezali ko kende ko koba kaka de petit à petit au poussa to kende mokolo le 6 avril. Alors tozana spécial le 6 avril au ezali ko bonga mantine milulia centenaire ya Thomas Simon Kimbang. Alors le tozali na paroisse ya Zuka na apôtre Charles Kisolokele au le côté ya biso akotali sa biso maye ezali Nzambe na moko na lelo. Alors bande ko balandi bino so bolanda ka chaîne na biso Eves TV bolanda culte le lenge se dérouler na apôtre Charles Kisolokele le lenge azali côté ya like sabana Nzambe directive le lenge sengeli babonga mapona tina ya mokolo ya le 6 avril. Alors tolanda mayanga ni oyo comme ça tokuta na bino na suka et culte comme ça to ba kozwa ba compromis ya malamu. Merci à tous et bonne suite des programmes. Joël Mokanda Matthieu chapitre 15 verset 21-28. Matthieu chapitre 15 verset 21 à 28. Il retira dans les territoires des Tyr et des Sidon. Et voici une femme cananéenne qui venait de ces contrées lui cria: « Aie pitié de moi, Seigneur, fils de David. Ma fille est cruellement tourmentée par les démons. » Il ne lui répondit pas un mot. Et ses disciples s'approchèrent et lui dirent avec instance: « Renvoie-la, car elle crie derrière nous. » Il répondit: « Je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. » Alléluia. Landa malam. Toke na suki sa na tolia makasi ezobima na mukanda oyo. Mais histoire yango ewuti wapi? Ezali kambo ya mama oyo na Yesu pona lobiko ya mwana ya mama oyo. Mama oyo Cananéenne azalaki na mwana na ye atungisamaki na milimu mabe. Milimu mabe ezalaki kotungisa mwana na ye. Na yango ayoki sango ya Yesu ete Yesu abikisaka, Yesu akambolaka, Yesu alongisaka. Azwi mwana ne oyo ya mwasi atungisami na milimu mabe amemi ye pa Yesu. Wana moni Yesu aza koya alingi akota vraiment na mboka po ete akontinue nzela na ye. Mama oyo sima na mwana na ye milimu mabe aza se kolanda mwana azali na pasi makasi. Agangi Kolo mokonzi
yokelanga mawa sunga mwana na ngai. Sunga mwana na ngai. Yesu asali lokola yoki ete. Ona deso ngomala. Ezolo bela biso makaminene na mukola. Mama oyo agangi pesa sima Yesu sunga mwana na ngai. Tala mwana na ngai mwasi atungisa mina milima bena mpasi. Sunga ye. Sunga ye. Yesu asali lokola yoki te. Akontinue nzela na ye. Me mama oyo molende abandika koganga mokonzi mwana na David sunga mwana na nga. Makelele wana ezalaki makasi mama aza koganga makasi. Bayekoli bazalaki pembe na Yesu balobi est-ce que okoki koyebisa kaka te akanga munoko mpona nini oyebisa kaka te akanga munoko mpo makelele na Yesu dérange biso nzela na biso tozokende ye nsima agangaka boye eza kitoko te yebisa kaka tika yo tranquille. Mama oyo atiki nano mwana alobi elongola mwana nebela bato na kokopusa na pembe na Yesu te yo mwana landaka ta malema masima tofandaka kata place ofandi ya sali nini akimi lomba akateli Yesu liboso aye kokweya na makolo na ye aye kokweya na makolo na ye abloke makolo anani poeta bouchete ayoka ye akweli Yesu na makolo akangie na makolo sunga mwana na ngai sunga mwana na ngai na yebi soko ndimeli ngai kaka okosunga yako bika na zara kondima wana soki kaka ndimeli ngai na maina zosenga yo okokano na nyonso mwana na nga akobikisama yo po ndibilaka bongo ochelaka Yesu eliki abongo boyoka réponse à Jésus ta mosusu ekoki kochoke bino me nalingi mpenza etangama kotangama wapi motangi alingana kende mpenza tangama papa ndenge otangeli yango kitoko verset 26 kino mama akangi makolo ya Yesu boyoka réponse Yesu azopesa ye tanga papa. Verset 26 ekomami boye Yesu azongisi bakamataka bilei ya bana te mpona kobwakela yango bambwa. Mwasi yango alobi ya solo mokonzi sunano kaka wana tanga kaka 26 ya papa sukaka na 26. Yesu azongisi bakamataka bilei ya bana te mpona kobwakela yango bambwa. Voilà zalaka wana malobona na lobi yango Yesu abengi mama oyo nani? Jésus abengi mama oyo nani? Mbwa. Seka zalaka pe mangala mabe. Alléluia. Mama zosenga Yesu likama mabe. Kasi Michel mokili yango na te abikisa baya mokili na bonzambe na ye mama tomboli kondima pe ekokwela makolo ya Yesu neliki ete Yesu akobikisa ye tanga sumalamu eyo kala po ekobima peut-être papa Charles motazolo bango verset 26 ekomami ok Yesu azongisi bakamataka bilei ya bana te mpona
mpona kobwakela yango bambwa. Mbwa nani? Namoni babando ba. Alléluia. Wana biba wana nani? Yes. Alobia wana nani? Alobia wana nani? No yote uzalaka tina tangwa na. Na zotuna uzalaka na tangwa na. Reposo na bapesa kyango nani? Mwasi wana oyo mwana na ye atungisa mina milimo mabe. Aso senga lisumye pa Yesu abikisela ye mwana na ye. Eza prière ya mama a insisté devant Jésus pour andimela kike Yesu akobikisa mwana na ye. Kasi Yesu apesi réponse nini? Lipa o dongi na moto bapesa kango na mbwa te. Sona kobongisa maloba mo kitoko. Lipa olie koki na moto kopesa mbwa te. Siko mbwa na tango na nani? Mwasi wana. Bososoli? Nani Yesu abengi mbwa? Mama wana. Mama wana. Yabona tuni bino. Réponse ya kitoko to ya mabe. Bozo banda. Bozo ibate mitatu asomi mabiso wapi. Na mate ya compliqué boy alingi nini? Oma na solo betanga na Bible tetanga mite. Réponse bimite. Tokena oye la disco maman na so répondre Jésus. Bolanda maloba nini maman bakisina Nicolas réponse. Toke. Mwasi yango alobi ya solo mokonzi kasi bambwa eliaka biteni oyo ekweyaka na se ya mesa ya bakolo na yango. Oyoki réponse ano? Ya bengami nani? Siko mbwa azoloba. Awa ngana za mbwa. Me mbwa pe azalaka na kolo na ye. Tika kaka oyo mkolo azolia ezo kuya tandamu na mabele nalo kutatawa na pona bikana. Alléluia. Nana soso. Amen. Baba comprendre bien si vous voulez. Tika kaka tandamu oyo awa ngana za ngambua nikamute me yonkolo nanga tika fanda nanga tara se mesa na yo mbwa fanda kapena se mesa nkolo na ye même ba servir ete na table me biloko ekweyaka yango ya lokotaka pe aliaka na ye tika tabongo ponanga pe pona mwana nanga abika. Yesu asuki to asukite azui réponse to asuite ya watali mama malobi namoni kondima na yo awa namoni kondima na yo tika maso yo sengi kino kandinga makolo epesa bela na tamba na kaka mwana na ye ya mwasi miliuma bebini abikisami mpe azongi norma tobeteli nzambe maroko. Alléluia. Nazongi besika ya réponse à Jésus-Christ. Mbwa eza nani? Yesu alobi na tindama na tata na likolo na ya na mokili pona zwa bana Israelo babunga na zongisa bango na nzela na ya pona bango. Bana Israel banani ezali bano bandimela nzambe akela likolo na se. Bana Israel banani ezali ba oyo bacheli nzambe likia na motema na bango mobimba. Bana Israel banani ezali ba oyo eya na moi eya na butu bakanisa mususu te po nzambe
Alléluia. Bamwana bana Israël na solo. Mwana Israël azali awa. Mwana Israël azali awa. Et Jésus alobi ayapo na yo. Na mwanda ko ba foto za nango azongso na nzela. Ato bungi mwa muke azuyo azongso na nzela. Yondo kokina bilei na ye. Na yonde yaya poete apesa yo kimia otata na likolo atinda ya kokisa. Cela veut dire bénédiction ya Nzambe na likolo esekele landa yo mwana Israël elanda yo. Yo mwana Israël ya lelo elingi koloba yo moto ndimela Nzambe na yo lokola mokonzi no pe mobikisi na yo. Yo moto tieni dikia quel que soit problème ni ne koyela yo otaneli kaka ye. Amen. Permettez nous appeler la puissance maboko. Yesu alobi na baya bongo ndenga na ya. Bango ndenga na memela bilei. Bango ndenga na memela onion sekoki bazwa. Mais lipamboli na nga ezali pona bambwa te. Mbwa nde nani? Mbwa ezali oyo. Peut-être po ezali awa. Yokanga malamu. Mbwa ezali yo moto zali. Soki likamoke tungisi yo. Okioko lukanga ngakisi. Na mwata muke ozala kati ya magie. Na mwangonga muke yone pa ya banganga. Oza baba marabu. Yone kendaka na loge moko boye. Epa Yesu linga oyaka koluka ni. Na yonde alobi makambo ya pesa kawa ekoki na yote. Amen. Alors ozanani? Na oki biente? Na libanda? Na libanda na oki neti mfumbwa. Bongo te? Yesu alobi waza bongo za nani? Yo moto zana kondima ya solo te. Mwali kamukeka keyeli yo. Yo wana nanda banga. Siwona natuno na église yela gani. Sikoyo mwata muke banga. Mwata muke na église. Tambo longi épreuve wana. Okolo banana longisio. Alléluia. Amen. Na mwata mkoza na église. Yoana ozo sambi. Mwali kamweye. Yoana nanda kwa nganga. Siko na tuno nano. Soko longi ni kambwana. Nana longi si. Alors Yesu alubioza nani? Bile na iko kina yote. Bénédiction na ye ebongi na yote. Parce que une opposition te. Osa vraiment nani. Alléluia. Amen. Jésus alobi nandimi nanga mwana yo ya Nzambe akela ka Nzambe ne likia atazala masumu ngana yepo masumu lokwa. Mais oyo andibela ne Nzambe te nazana tina na ye. Azana ni moi. Oso siko. Amen. Bobali ko comprendre siko. Oya même ozana ndupa. Molukaka nzela ya diable te ko komisa ye Nzambe na yo. Ochela ka diable likia te pour abongisa maloba. Atauza moyibi mena mwata muke yo bakete atana yiba kama Nzambe moto simbinga. Cela veut dire ndimela Nzambe wana bien que tambo ndeza malamu te. Mais nzoke ezala batu mususu pona ye elonga na ye ezalisa saka.
mbongo na ye Satana, santé na ye Satana, komata na ye Satana. Siko na église yako lukana oza nani? Alors bambwa faut que na biso temple. Parce que la vie des amis Oza kokache biso lo kaka ya pamba. Oza koche biso lo kaka ya pamba. Jésus a besoin de récupérer bandoki. Mais ndoki wana yebi ayeba kapeke nzambe na zanyoso. Ata sandoki suka okobongwa. Oza mwana Israël. Jésus alobi même si abikabi na kindumba, mais na moni na ndako nganga te, na moni na ndako ya baba magicien te, elingi koloba mwana boende na ko récupérer poison na maboko tata. Na kutie moyibi, ayiba likona pasi, menga Yesu na ye, na bikisa yatika koyi. Poete la moni na salite ya diable te. Na makanisi na yebete nzambe akokana nyo tika na te ya ye na yeko rachete ba ya bongo bapambola babaye batata na baona likolo meyo motozali bakisi kati na yo magie kati na yo tango zolongo kokumisa nani? Alléluia. Est-ce que vous êtes sur la matière? L'église est la canne. Yesu alobi ba ya bongo nde bambwa ba oya koki kopesa eloko te. Donc cela veut dire soko yakawa otonda bakisi otonda ozala pe na loge no quelque part ozala ngaka na yo kositaka tamu nyonso ozolekisa tabu ya ba pozali nani? Yesu asabengi mbwa. Alléluia. Na miso Yesu tokumisa ka oza nani? Donc ozone le côté. Tango yango. Kende pa banganga no fandela ku. Kende na loge na yo fandela ku. Oza ndako ya baye ba tieli Yesu elikia. Ba o ba tieli nzambe elikia. Ata mwa berere zali mwa bafote zali metoya kaka poto bongo ada. Melinge la biso zele pa yanza. Na kati ya mafuati na biso tozo ya kotumbela na biso. Tozo ya kosenga ya bolimbisi. E ya lobi na sopa makila na ngapo na bino. Kino bo sosoni lilo bananga na kolimbisa bino. Me yo na bakisi na loge na yo. Awa musalani. Ozanani. Togo iba mbwa awa. Alléluia. Quand il répond à maman, oui. Il y a le biata dans un bois. Ata dans un bois. Mais moi, pas un amour continue. Alors, dans un bois, les noms naïe. Libosa mokonzi nanga tingana fanda tana se amesa na ye o mokonzi azolia soki pe mwa poussière to nini kokoya na mse tikanga pe na lia na bika na ya elingi koloba yo moto uti na banzela wana ya bakisi ya baloge to ya magie to ya makamu nini awa comprendre maloba oyo loba ndenge mama alobaki ekoti ngai awa pona luki nzambe ya so na comprendre que nzabona nde akosimba ngai bo moyina nga mobi. Alors banda lelo bima na banzela wa. Amen. Bima na banzela wa na nyonso mabe. Tubela yango. Bwaka biloko bapesa na banzela wa. Bwaka nyonso na. Siko Luka bénédiction à Jésus-Christ ne peut s'amener. L'homme bosotona nyonso epesi titre ya mbwa sokwama bimana bosotona pambolama
bafoto salaka ya matoke songi lukuta ya koyiba toboni ezanga nango biso tezlanda biso mokolo na mokolo masumbwana. Mais Jésus a lobi na baiba chelingelika bakoti nzela ya kotombola diable etela mitema na bango na kolimbisaka bango toujours. Na sopa makila na kapo esokolaka bango na bafoti ya mokolo na mokolo. Mais bao bakangama na satana, bafukamelaka satana, bandimela satana. Oh non, bazaba nani? Epananga bakozwa eloko te. Cela veut dire que nous kozali awa bongwana. Ce qu'on vraiment comprendre que oye awa pour li bamboli a Yesu et pesamela yo longwana kimbwa. Cela veut dire bosala nyonso sala na nzela banganga kisi tout ça toma numéro soit toma invoka ka diable tika ngo banda lelo pour li bamboli a Jésus Christ et pesamela yo. Ta mususu zo comprendre bien te. Mais nini yango ekobengisa ekopesanga kombo ya mbwa au nazalia. Na bandi misalo salak. Na entreprise bangaja yo. Poko takuna. Okende ko consulter banganga. Yango so misalawa. Ozana tubela. Misala wane pesa na nguya Satan. Ezako norenza mbete pour manier ozula ngo yango te. Mombongo ro salaka. Ya mbongo bimagana se ambeto. Ya mbongo ezala nzungu na ngwe salaka ya. Ozanani? Tika. Libala ozana ngo. Eza pola bela tata batu mfumo chia kimwana kati. Sike zali bala na yote. Ozila ngo ya ndege ya nani? Ya mbwa. Tika. Alléluia. Est-ce que vous êtes cela? Ozane loko lata kana nzoto. Puisque nganga pesa yona. Eza sheni ya nani? Kando kuna bambwa balatsa babo sheni bakamila nzete. Ndege yopo kanaba. Alors awa place na yeza te. Alléluia. Kata singawana olongwa nani? Est-ce que vous êtes là? Longwala makambwana nyonso. Eza na prière mokombo ye. Bapesa soki na loge ni to nini. Ezala mama loba moko evoka ka vosala likambo pondimela diable. Jésus aloza nani? Awa moni teloko nyonso sala. Soit bongwana tika makamona po yamba yo malamu. Alléluia. Tika kimbwa. Koma ndege mama lobi na tomboli omokonzi bandalelo. Ata nazalanga mbwa tika nali ya bilei oyo ya bato awona yeli bosa yo mokonzi na ngai. Cela veut dire longwa na mabewana bosa na yango pe bwaka yango mona mopamba bandalelo manso bapesa ya nguya ya satana tombola Yesu kati na yo tiela yelika pete bandalelo apambola yo. Soki bando yakawa bambula na bambulo sala ozala na makamba bongo ya diable yo chela kapelika amempe ya kape awa onekisi tamwa pamba. Tamu la ya pambo lekisi oyo kokai ko zula makambo bela kitoko oyo kokai ko longela na makambo bele mbwa ezando kite mbwa eza moyibi te mbwa ezali ndumba te mbwa eza muto matongi te bata matongi bandoki bambwa banani baza ya Yesu. Yesu alobi na ndima na ekoluzu pete ba ya bongo babongwana na yaka pete bakila nange sokola bango bakoma bana ya nzara mbwa eza nani oachie like na epa ya sata. Est-ce que vous sosoli? Na kindo kinobonga na yoza ya Yesu kino yaka ona kindumba na yo oza ya Yesu sala lezi na kindumba na yo.
Est-ce que vous sosoli? Mazo sengo kaka bongo adotika yako. Mozambo ate. Mweze li oyo. Akosi abanganga. Azala majina ye. Azala makambu oyo. Achela keligete sata na fwa sunga ye. Wana peze pa Yesu. Yesu alobi yote. Na misu na ngozali mwa. Amen. Botala na no témoignage oyo. Na sina loba ope mbala na mbala. Mama oyo na kati ya ndako na ye abokolaka libota na ye. Azana bana, azana leki na mobali, peleki ya mobali, apesa pezemi, bapesa ye mwasi pe aboteli wana, bafandaka na bango nyonso ndako moko. Sans problème, bafandaka bien. Na boyoka ne kitoko. Kasi nini yelaki bango? Mama oyo kono ndako abungisi telefone. Telefone kako yo tosimbaka na maboko tozosalela ya mwa mopuke pe kaka eza na cher ou pas, bon tozakuna te, mais l'essentiel téléphone. Téléphone ebungi mama atuni ndako mobimba nana zui telefone nanga. Nana zui telefone nanga. Bango nyonso ngai te. Maza mama ya Eves. Aza moko na biso bango. Suka kande sali. Abi bon. Baesa nganga moko na kwekuna. Moyibi nyonso ya bibisake polele. Azinda kumobimba apart mobile. Azwi banso ya bokolaka. Na bana ne moko abota. Na ba ya bokolaka. Na ndako ngange uo. Akonsi bango na ndako mabe. Likolo kaka ya telefone. Nganga patuni bolingi nini ana yebola kisangai nani oyo azwi telefone nangai. Nganga banotu na ye onani mwana. Onani leki. Onani mwasi ya leki. Nganga tanda le bibon mwasi ya leki yende di banda ya famille ye kamta umemanga. Yo kazi nganga za kamaradi na yo. Haleluya. Paiga ba mususu wana bon. Yo sera memise ngambo ko sala bien. Alalobi oyo bokomona eloko yo soki na chene longi ekangami moyibi yewa. Baba none kamoko. Pa ekwei. Ekomi pa ya se donc mwasi ya leki na ye tango bache ekangami. Moyibi ye. Est-ce que vous avez tembe? Puisque vous avez nyonso ekwei. Mais kangami elongide ya ye. Ocha ko tusu tembe dele. Bandimelete elenge mwasi oyo yende moyibi ya telefone. Ala bimisa telefone. Ndana zuite. Bimisa telefone bambata pe la ndina sima. Nyonso mwana batoso wanga na lobina zuite telefone te. C'est vous avez motema makasi. Bazongi na ndako. Mama oyo bengana semeki na ye. Semeki pe azui mwana. Akangibisaka na ye, ake na ye. 2 jours après, ake kofongo la valise na ye amoni téléphone na ye. A se souvenir que tanga zako bongisa bilamba, akotaki yango na kati yango abosanaki yango kuna. Menganga kangi moyibi nani? Relation baby te. Monteme baby te. Siko maman aza nani? Vraiment penza. Est-ce que vous sosoli? Bose qui est? Mais bose pelawa. Bose pelawa. Weza exemple na pesibino. Nzamba zo talisa ngana tango yo ke bana lingomba o bazo sala makamba boye boze ebele
ke kino yo kisolo ke so simbe boye auti tutu e panganga nganga lokona kokite yango azonge bana yo. Eza mawa mingi ozana lingomba no aboyi ozo sungama gratuitement sans condition nini ezobungisa bino lisusu mpo bokenda banzela ya mabe nini ezotrouble bino kozanga patience tofua moto ezosila boza ebele bozala bilembo ya bana lingomba oyo me ntango bozoleka bozomona na ete mwa maboko moko susu etiami likolo elembo na yo tokoza na yango. Nakoyebisa bino boye moto nyonso oyo akoti na ndako ya nganga kisi ya solo abimaka pamba te. Loba peut-être okenda ona ndako ya nganga kisi ya lukuta oyo akosane bato kwali ya bango ndenge namona ikafo pase na njili mwana mongo akende luka kisi ya mobali bazwika bapoussière mongo bakangele na papier babi soki olingo kele po mobali yango zwa poussière oyo pakula ayaki kotubela azwi mwa liboka poussière na pesinga tala tali yango nazosentir kutata nguya moko te ya diable nayebise basakana na vraiment weza poussière pamba bapesa eza kuto ya tana spiritualité moko te tika basala bino ata bongo. Alléluia. Nayebise bando banakopakola poussière mobali yango ya papa asilika kutu makasi aloki kutu pakola poussière mo ndenge asilika te. Alléluia. Tika basala bino ata bongo. Alléluia. Eza pasi moto nyonso oyo akoti na ndako ya nganga ya solo okobima na batrace ya nganga wa meme apesi yo nimero te meme asali yo bikilakila na ye te mais lokola aza na force mpe puissance ekinganga na ye ekino okoti na chambre nasala makambo wana okobima pamba te. Il faut basini moko ya chambre elanda yo. Amen. Moto pe azali ki akoti na ndako ya nzambe ya solo abima pe pamba te maloba ya ndako ya nzambe wana fe kota na nzambe okobima pamba te ezala maloba eza na ndako wana ya nzambe fe koleo na nzoto pe kosala befela tala mwa ntango moke esoko tiela mwe likia ekomi maloba ya ntango nyonso okobima pamba te ndenge toyaka boye chaque dimanche yeba akwete eza na nguya moko maloba ezali awa epesamela oyenga nyonso yango ezosunga yo okoka kosala mwa ndano makambo osalaka. Eske bososoli keba siko esika nino komikaba pweto kutanaka na oya yo ya ntango nyonso ya malamu soko ndimeli nzambe lukaka ndako na ye ya solo kendaka wana kende ozwaka maloba nzambe ezali place wana kende ozwa bilembo ezali wana ya nzambe me ntango yo ozwi bilembo ya nzambe awa na mwa ntango moke okesusu epa diable yesu alobi na bino bazoyeba te asala nini po ntango akolongisa yo koyeba no ye te po kokanisa kaka neti nganga moto asalaka dokidoki yesu naloki natuna bino kesio wana na nganga na ya nzambe na ya nganga wape esalamaka dokidoki boyoki oyoki reponse opesi puisque ondimela bongo Jésus parle de l'autre si bongo que diable t'asala kandoki yasala kandoki te simazo yebate ndenge na kokote likambo yo ndoza banzela mibale potamo kolonga okoloba na logisio ya bongi na lokuru yesu bongi na lokuru
na lisungi apesi yo fo akumisama sikoyo koti banzela mibale me ye moto asungi yo oke kokumisa diable ye asepeli yango na bozomona likamoko oyaki awa efongwami na nguya ya nzambe me lokola otomboli ye totalement te na motema na yo na mwatambuke likambo esali nini ekanga likambo ebebi nzoka kino moni nzela moko efungami mpo oyaki awa mekangama na nzambe oyo tika kontinu kofungola nyonso etikali mais tanto ke kuna tanto zongi boye finalement nzambe azotala lobi me mwana aza wapi yango abengi mwana mwasi oyo mbwa yalobi yambe ebongi na bambwa neti bino te tika napesa mona bano ya solo oyo batyelinga elikya oyo bazotombolanga vraimen na mitema na bango tika bapambolama mpo bakumisa nga malamu tango ya bana ya yesu bakumisa yesu na bango ekoki longola banzela mibale longola banzela mibale kozala mbwa te mezala mpenza mwana ya tombola yesu comme seigneur et sauveur ozaka na elike epai na ye atako tozala na biso na mwa bafaute na biso c'est vrai jésus alobi na ndima liwa mpo na longola bino na bafaute wana nakoteka bino toujours liloba na nga eza ntango nyonso awo botyelaka nga elikya tika liloba one banokorige bino malembe lelo ye oyokili teya lobo ye oyokili teya ozobongwana na yo lentement et sûrement seloma ozovivre na temple na ye mai ozoyoka na nzela liloba na ye c'est puisque oza na nzambe mosusu te akozala no toujours ekino molende na yo ezali abanokolongolo na bafaute nyonso akutu na kimoyibi alongoli yango akutu na kindumba alongoli yango akutu na likambo alongoli yango po ye andima liwa ya pasi poma ya bongo na bano ya ye esila mena yo moto oza banzela mibale lelo ke pa kuna sante pa satana oke koluka lisungi pa satana finalement azotala lobi me oyo nani yanga to ya diable me ngai makina nanga eza mpona bano yaka na mitema tika na nzembo na bayembi bapesa biso Voilà, bandeko balandi lolenge natalisaki bino mpona mayangani ya lelo oyo ezwamaki ekambami na apôtre Charles Kisolokele oyo azalaki prédicateur ya culte ya lelo. Alors lelo tokomi sikoyo na suka ya culte na biso bouti kolanda mate ya lolenge nayebisaki bino momu na nzambe apesi biso mayele alobeli biso na thème moko ezalaki très fort oyo etroublaki même biso na ebandeli me toyoki kose retrouver oyo toyoki lisolo ya mbwa moto ayebi kotambola na kobanga nzambe te moto aponi satana azali mbwa. Alors momu na nzambe ko réconforter biso lisusu pe kotalisa biso nzela. Alors na sengi na bino bolanda biso na chaîne na biso EVS TV tozana pona ko passer bino ba programme ba culte au apôtre Charles Kisoki avec sala durant période au tozokende le 6 avril. Alors on a sengi na bino nyonso tokutana dimanche prochain pona ba suite ya programme na biso pe culte au kola exama mokolo ya dimanche ezali koya. Alors natondi bino bonsoir dimanche lamu pe nzambe apambola bino. Merci à tous et bonne suite du programme. Bye bye.